Papa moi tout le monde tout Katoka D. Ah tous na Katoka D, quartier Katoka D. Des places tous ali awa. Ya solo bandeko na ngai tous poussa na muke to koma na Katoka 3 et to koma na Katoka 1. Zela oyo bozomona o Zela avenue comment on dit Katoka D avenue kaye ya monde muteke na Katoka D. OK toujours mu Katoka D hein mu Katoka D kole we comme on ngo disangai na Katoka D mususu ezali jambulu shangana ya solo nde kwatanga na disangai ya solo ndanga ya parti ya France parti ya Italie école no yango yo munana boko kisapata mbongo bosata clôture bobo kisapé école na bino oyo format bino on continue ya mu Katoka D awa tozanga na Katoka D hôpital oyo babengi yango Cerdes ya mo clinique esika wapi peut-être yo po botama de konango na 20 ans Cerdes alors de kosunga tala ba mi sunga pe okopesa ta mo ba pareil muke ba microscope ba pareil belé pe kana ka hôpital oyo yo botama Cerdes maternité zali awa en tout cas bande konanga ya kananga tozali toujours na kananga na Katoka 2 dans la Katoka D. Ah oui, awa toza na Katoka 3. Katoka 3 précisément na église Saint-Martin. Ya solo Saint-Martin et si comme on konanga muso en Belgique bazalaki ba colite. Ya solo vraiment awa église yango yo Saint-Martin. Saint-Martin yango na Katoka 3 na Kananga. Toza na Kananga. Ah oui, déjà nous Katoka 3, nous sommes à Katoka 3, quartier Katoka 3, au collège Saint-Martin, où il y a Boumia Mini Yangoyo, l'école à Iva Bounono, la Fabien, le solo Yangoyo, et puis Boumia Mini Yangoyo, Banderonai, école format Bato Belé na Katoka 3 awa. Solo bandeko na ngai commune ya awa eza commune ya Katoka mais est-ce que ba quartier pe ezali Katoka 1 Katoka 2 Katoka 3 c'est ça ya solo awa tokomi na Katoka 1 ekolo bozomona oyo EPO et format bato ebele bimisa bato ebele EPO oyo boza komona oyo bandeko na ngai bobibisa bino oyo bozali bana ya EPO bozali na Allemagne bona Italie bona Canada boza partout depo botukundele na shaba kwa banzala bobibisa bosala groupe bosunga EPO oyo tala ba couleur tala ndenge koma kobemba EPO ya depo soki baneboni efo ebimisa bato ebele EPO oyo boza komona oyo alors vraiment bandeko na ngai kananga yango twana Katoka 1 bo babenga bope EPO Dès qu'à au monde au hôpital général de référence. Oui, bandeko na ngai oyo nde wenze marché tout ko benga Chinseleka yango yo Chinseleka yango bozomona oyo wenze to ko benga Chinseleka Katoka 1 pembeni ya hôpital général oyo bandeko na ngai oyo nde église babengi Notre-Dame ya kananga yango oyo église Notre-Dame eza na Katoka. Alors vraiment commentaire mingi akosala eza te baye oyo boyebi kananga très bien awa toa na Notre-Dame
On n'a pas tout le temps, il y a beaucoup de la carte, nous continuons, on continue toujours. En tout cas, bandeko tokomi na wenze ya monene oyo babengi ndesha, wenze ya ndesha tikoneso tolia biloko na wenze oyo, biloko ya ta mikebuka. Bandeko na ngai nostalgie ya kolia mikebuka, tubobo, tusha, mankenene, vraiment ya bio, vraiment ya bio. Kananga yango oyo bandeko na ngai, kananga yango oyo, kananga yango oyo soya ya solo, kananga yango oyo bandeko na ngai, kananga yango oyo bokomona esemo ya kozala na epa na bino, oyebi mpe epa na bino kitoko makasi. Ndeko esika ozali ozala na image oyo yoka mpe posa ya obituna epa na biso ezalaka wapi, epa na biso ezalaka na babindi, epa na biso ezalaka na kikwiti ya masimbandima, epa na biso ezalaka na bowende na basankusu na bikoro, epa na biso ezalaka na kisangani, epa na biso ezalaka na Équateur, epa na biso ezalaka wapi. Ndeko na ngai vraiment moto nyonso aza na référence na ye, soki lelo lobi basha monene eza tribalisme te, eza des références. Ah oui, elengi makasi amoko mboka boye epamotonabilepo barwande quartier oyo quartier kizengi te awa ezali katoka botala oyo université boyebaka ekanisisika maso na Gaspard bandeko na ngai oyo université boyebaka. En tout cas, côté moi pose en mémoire il y a match à la Gaspard auto ko kusa na kuna na lycée kele préfet ya liboso noir. Ya solo vraiment ndenge baloba ko etuka kujimingi ya solo epa na biso vraiment bungama te sekelekele yango oyo bandeko na ngai. Vraiment pe afona mobasa na Gaspard sekelekele ya tata wana ezalaki boyete wana nyoka lisekelekele boyokani boreconstruire sekelekele toza na Ndesha en route pour le centre-ville, en route pour le centre-ville. Toujours Ndesha, tokomo kota siko na centre-ville. Tokomo kota siko centre-ville. Ah oui, tokomi na Avenue Makar, Avenue Makar yango oyo Avenue Makar. Nostalgie ebele ndeko na ngai. Kana ngai bamusube, kana ngai bamukandila monjimule, kana ngai bakambongo basila bandani yango bazokende mikolo na kananga bato bana bamagasin minene awa na kananga mikolo kumpala pardon kumpala mumakare mundemwe ndingani kabisa mama fatume vanja nsaka kumpala emwe bakombo yebana te vraiment ntango na mbujima batanga bamusube kananga batangela bamukandila kananga vraiment monsieur Mobutu a appauvri cette province mais Dieu vraiment kananga est construit kananga est vraiment construit comme vous voyez vous-même bakata mais peu ma place est vous voyez la ville c'est quoi moi vu les habitants voyez peu vraiment tu te sens en route France Belgique Afrique du Sud au cas vraiment à cause de la GNT par rapport à ma province monsieur Kokato mon village
Mais ah, quand même, si tu vois, ça va. Hein? Avenue Kai. Makar. Avenue Lou, Lou en Kumpala. Tozo Kende Kaka Bandeko Nangai. Avenue tout ça, magasin. Yangoyo, Avenue Makar. Mais de nous, le connaissons sur ma bonne année, le 1er janvier. Voyez vous-même, parce que nous, on va faire un tapou. Avenue Makar. Oh, Avenue Makar, il y a un moi, son Makar. namoni lokola moto na ngai naotokosaka tokosa ngai abaveni mibale kota boye nyonso makare ezalaka te nyonso eza kanaka toyebi aveni bisape toyebi aveni makare toyebi aveni luluwa mpatika tubele mwe tokende vers aveni dibanda ti mululuwa motukaki awi tubwele mululuwa bandeko na ngai oyo ezali siège ya UDPS UDPS esomba siège oyo bafutelaka te po UDPS esomba tokomi kopusana siko vers Ibo Kasai tokomona Ibo Kasai ndeko na ngai tokomona Ibo Kasai oyo bar eza liboso ya ndeko na biso Fredi po azodirige génération 4 awa na nini na Kananga bar na ye yango oyo bar oyo ezosala succès makasi awa na Kananga awi on avance ah oui bandeko na ngai le grand bijou de Kananga ndenge Kinshasa batutelaka soza comme tolo awa na Kananga batutelaka Ibo Kasai tolo Ibo Kasai yango oyo Ibo Kasai omoni na se wana nde mama oyo kombo ekimi ngai babengaka ye mama alimentation kanangaise aka na alimentation ya classe ya bourgeoisie mama alimentation kanangaise abota ba Mario mwana komo Mario mosu Joan mpe mosu Lilia oyo totanga na ye classe ye nde akoba mwasi ya Jean Pierre Bemba oyo baka Liliane Bemba alimentation na bango ezalaka awa alimentation kanangaise na bandeko continue Ibo Kasai na solo bozomona bafishe ya topeka bongo ye nde koma Kananga mobima baza kosoutenir ye makasi topeka bongo alors avenir oyo bozomona avenir Dibanda on avance très bien esika palais présidentiel ezali esika Fachi Beton na minute oyo azali na mama Denise yango mama sociale délégation bozomona nyonso baza besoin ya Fachi solo vraiment bango nyonso baye na minute oyo Fachi ah oui Kananga yango oyo bandeko nanga tala kitoko elengi bokosama te tala Kananga botala Kananga bokokanisa wana Lyon toza na Kananga toza na Nat ndeko na ngai vraiment omona kitoko ya ville totela province na yo tolo totela nini na yo tolo Kananga yango oyo bandeko nanga kitoko nelengi Kananga yango oyo komanda ya Mbamba apana die merci ya Mbamba Kananga yango oyo tala kitoko nelengi eleki baplace ebele na boyi polémique Kananga yango oyo jile wungili général alors vraiment bino omona kitoko ya ba 18h yaka koto te monanga okoka kosa koto te okoka kota jour te posa pretoria te yaka na 18h esika oyo kitoko nelengi batia sans rival gouverneur omona ndenge tokotya bapayote bakoto nyonso espace oyo kokoma baparko bana bakosangana ah oui vous voyez ça c'est la ville de Kananga c'est la ville de Kananga ah oui génération 4 Mangala qui mis ça rival tokomona te vraiment on avance palais présidentiel yango wana
makasi. Ah oui. Ah oui. Ah, pas tout cas déjà mon Bianchi. Toi Bianchi, oh ni. Gouvernement, surtout gouverneur Moussomba. Vraiment. Ah, la ville est belle. Hein? La ville est vraiment belle. Kananga Wetu. Kananga Maladja Shinga. Kananga Waba Nime Barnabé. Kananga Waba Chala Gaspard. Kananga Waba Thérèse Midi. Kananga Yangoyo. Toko Makasi. Vraiment, ça fait quand même du bien de revoir un peu au Canayo. Ah oui, qui te connaît l'engi de Gonangaï Kananga qui te connaît Makasi. Ce qu'on y a pour ça robimate, pour ça la libella. Ah oui, de Gonangaï Kananga Yangoyo. Après, on se retrouve sur Kananga Bayokani, le Kola Topé Kabo. Bandi Kotonga, Awana, éviter Kananga, et Rolekana France. Ah oui. Bandeko nanga nyonso ya Kananga baressortissant ya Kananga boza wapi botonga basite ya diaspora awa bandeko ya Kananga bajime piana boza wapi ya solo François Beya bato ya Kananga boza wapi bosangana nostalgie ndeko nanga kitoko kasi koza na bakampagne na pieti tala na biso solide na bakampagne. Kananga yangoyo mboka ba vrai chéri mboka ba vrai dio Kananga yangoyo mboka ba Cardozo Mwamba pe asonam Kananga yangoyo Kasai Occidental mboka ba Gaston génération 4 Kananga yangoyo tokone lengi teko naye moko okanisake soki wapi soki na pays nini naye moko okanisake wana Belgique nazo kozana na Kananga tala construction kitoko bandeko na ngai awi okokomalango na baprovince Kananga wetu Kananga tipe kajikepo. Ah, Dieu merci, il n'y a pas de on est professeur. Lionel Macole, on est pas professeur. Alliance bébé succès. On est pas province Nabino. Kananga yangoyo. Kitoko makasi. Kitoko makasi. Awa nde kanisi ngata ko ba défilé. Dans le quartier Bianchi. Au quartier Bianchi. Là on va défiler dans la voilà les 14 avril, les 24 novembre, les 30 juin. Kananga Chitoko. Kananga Chitoko. Bota banda ko dire su comme na linyuka. Hein? Banda ko na ngai. Banda ko dire su comme na linyuka. Ah, Kananga. Kananga ya ba. Voilà, grand hôtel. Vous comprenez que ça fait plus de 30 ans que son rival a foulé ses pieds ici, à Kananga. Perdouke Bakusongi. Kananga ya koyo. Kozo lukanda kunayo. Kananga bosangana. Otonga. Parce que TikTok on a beaucoup la vidéo. Kananga. Rien, Denis c'est ça, la table de savoir. Claude Loubaya, table de savoir. Mais ça d'adresse.
l'église Saint-Clément yango oyo baebele bakula awa ebele basambela mpe awa l'église o Saint-Clément ezogarde kaka vraiment kitoko na yango église Saint-Clément yango oyo bana beto amuka nanga beto abwe kalisinga monseigneur bakole wa ilunga abeko eza lycée Bwenamu bimisa bato ebele ebisa bana basi ebele na bavrai chéri lycée Bwenamuntu c'est rare omona lycée oyo mwana tanga na lycée oyo azala elongi mabe c'est rare bandeko na ngai c'est rare par rapport à l'école mosusu ndeko na ngai telema mwa moke lycée Bwenamuntu yango oyo foto luka mpe collège Chibandilu ezali quelque part collège Chibandilu bandeko oyo petit collège Chibandilu edi badi banga omoni petit collège Chibandilu yango oyo ekola kitoko nakalisi préfet Tumbandaya moto akanda ya gisi awi kitoko makasi toza mpe kobaluka se kobaluka nyonso baekole bandeko na ngai awi ekolo hôpital général oyo hôpital général ya Kananga awi hôpital général ya Kananga yango oyo ah oui, vraiment. Parce que tu es quartier hôpital. Quartier hôpital, il y a un peu de quartier hôpital, il y a un peu quartier, il y a cimetière, il y a la photo. Tout un cimetière, il y a quartier hôpital. Cimetière, il y a quartier hôpital. Awa. Nakananga. Cimetière, il y a quartier hôpital. Awa. Cimetière, il y a quartier hôpital. Nakanisi Bambinime Bamar, deuxième de la famille. Ouatika Biso Bakundai Awa. Paix à son âme. Toi, na cimetière à quartier hôpital Awa. Nakananga. Ah oui. Ah oui. Babinyo tout dit, je dois avoir Kamaï, tu as mon Kamaï. Tu dis mon Kamaï. Mais où Kamaï. C'est bon, on continue. Tu as mon Kamaï, moi, mais où Institut supérieur de développement rural ISDER. Tu vas manier ISDER, tu vas. Et voilà, tout dit à nous Kamaï, et où l'école de Sankai. L'école Sankai qui n'y a eu, nous nous Allemagne, l'école où nous nous allons n'y a eu Sankai. Ou quand même, nous a dit que Maïma continue pour bon, c'est l'école Nabilo. Bande Konabiso Oeza IPK, Institut pédagogique de Kananga. IPK yango wana bozomona ba bâtiment kala on dirait attends ba Belge mais bande Konabiso ah to bongisa. Pour que ça école totanga ko to commence qu'on a diku bande ko bota na diku. Ndeko oyo école diku, Institut diku oyo moi si ya Jean-Pierre Bemba atanga awana diku bande ko na ngai diku oyo bozomona abandonné pendant que Mobali, il y a Maman Liliane Bemba, multimillionnaire. Pour nani te Maman Liliane Bemba, kokiko bongise kolo, fierté et sika otanga, fierté et sika pe son rival atanga, à l'époque n'internat, et c'est dit que yango bande konanga abandonné le kolanda ko bangulu, et comment le kolanda ko ya naibité ya ba soso na soni. À l'époque école yon de konanga école ba bourgeois, ils akalu ko na malula, à l'époque école belge, bande konanga dit ko abandonné dans Gambo Kounez, ils ont dit écoutez, et institut pédagogique, bâtiment, il y a Kala,
Il y a kalo, ça fait mal. Franchement, ça fait mal. Congolais et Congolais, yo tanga awa. Otanga awa, tchemi solo na yo to bongisa. Tout ça la fierté, si kato uta. Et si ke bimi sabiso. Diko o so otangi na diko bimo yebi français tende ko ba loka na famille. Ba loka na famille. Ti mo ko loko kufa ko tiko bongate. Diko ko former batou parce que c'était le latin philo à l'époque que nous on a fait. Mais voilà diko. Voilà Dikou Dieto. Liliane Mbembo dit Penny, Liliane moi dans l'alimentation kanangaise. On dit Penny, on a wapi obongisa Dikou. Ah, ça fait mal, hein. Tout dit Moukamai, complexe, on a bekole belé, bekole moussou da Bossani Kombo. Ça fait mal. Au Institut technique social, là, je pense à mon grand frère, mon frère aîné Flori Mbambi, Flori Konchi, vraiment mon bali à Françoise Mala. Alors vraiment, tous allés en a complexe, l'école est tonda. Je crois que la famille Nimé, tous ensemble, la famille Machala, la grande partie, tous on a étudié ici. On a étudié ici vraiment. Un petit salut à Kamai, un petit salut à Kamai, Wenze à Kamai. La télé.